Ça 12 ans, 12 par rapport à quoi? Auditeur, le président, je ne peux pas le en clair. Abisson qui est qui toi qui n'est pas auditeur à l'oba qui me batte bien pour mon podium. Mais tu fais tâche na batum total il faut ça la cac, il faut ça la cac. Toi on appelle on mettre sur la Marie-Paul. Est-ce Marie-Paul a un vocal comme moi na oui, ce qui des vocal. Mais vocal on a pe beta ka parce que dernièrement on l'a manda chata boaka ki on monte ya silisa ki abi ayemi bien teninga zalate mais bien sûr peut tout monde qui moi na chata comprendre ki alobi bon Marie-Paul ne surtout amuna nka ma c'est logique. Ah toi tu kabilo on mabuse le temps passé. Ah ouais maka vocal moko. Au cinéma contact on a vocal moko. Ah ba chope kan quoi on so comme 10 000 20 000 pour un vocal moko. To va dans la tête comme tu kabilo wana ko. Tu kabilo ko on va vocal ni. So on te mon bête mité sigo. El ngo beta ma. So ma sente mon analyse. C'est beta maki. Mais abi nenga yembela ngo vocal na. Tu kabilo. Moi da chanta e maki. Le président m'a de chante pas bi. Ya boya wana. Nyoso to boya neka. Au moins so muto so raté vie. Qui raté vie. Tenanga na biyete. Na biso muta raté vie. Yo surtout pas no kuma mabe. Bien mutu mwaka na lara koya. Akoma kana masolo kaka. Bien mutu mwaka na success sila. Eko maka biso to beta te biso te. Beta ki lelo nde. Ko wana beti ki lelo tata de tondi. To ka la force à unir deux personnes. To to ko ta la sa tu mane ko kana ne. Papa chéri e apo to ki kunani. Oh we ga ye. Est to ka ki nani? To ka ki tunani yepsanga. Ba maki on solo bakete olingo affronter wenge. Yo moko zala yo moko kendo beta. Est-ce que ici nous avons affronté wenge? Mala komona banda kala ona chaka te obeta sa delay. Achacha abeta kate. Anga diembela na mama mota wenge emele. Tala. Yo ngo benga soko Felix Wazeko. Oyibi kete umuntu za kimela. Akimela. Ayibi ke Wazeko waza mettre chorégraphe, Wazeko waza danger na chorégraphie. Ayibi kete kuna nani Eclipse Mososo Zali, je sais que tipo ya Zali, Josdien na Ali, ba ochamwa poa. Côté spectacle déjà avec Wazeko kozala. Akimeli na so. Yo baza ba musicien na za ba télé za ba mbazi ba musicien bazali. Yo ndo tanga ko na ibango te. Est-ce que télé on a ko lika pe ba batali ni to sa émission pe ali télé l'équipe ba beni. Ah télé ba yebi. Ba yebi ta. Kuna ba yebi ga yemo. Ah. Mais tu ka vanda biloko wana woto. Woto tu ka vanda biloko fa so vanda ni vani pesa mabe. Ibina ya na musicien ba ayebani. Est-ce que ça na musicien mo ko atana 100 personnes na stade wana. Nani? Non, autant nani. Ambazi les bourgeois. Yo ka ambazi ngo ngakuna bien matin parler na zapela liboso moi. Nga ambazi ngo na yibi. Ndaboka. Ouais, voilà. Abonnez-vous massivement à notre chaîne Basango Yamboka TV. Il y a Gloria Kenge. Basango Yamboka TV, il y a Gloria Kenge. Tout ça, c'est un biso grâce à Sersi. Abonnez-vous massivement à Basango Yamboka TV. Il y a un biso Gloria Kenge. Abonnez-vous parce que nous déjà abonné. Donc, vous pouvez vous abonner grâce à Sersi. Voilà, merci. Grâce à Sersi. Si. Toujours. Voilà, te dis-moi la quoi ce soir. Bonjour, bienvenue sur notre chaîne. Basango Yamboka télévision, ils ont un journaliste Gloria Kenge. Le na yeli susu envers yanga neko pangi na munu yanga ya tout le temps na kombo ya biscuit candy. Na biscuit candy tokozoma tant kolobela actualité ba nungu nyonso zo le kanambo kanabise surtout na ville province de Kinshasa. Na yambi mkwalelo ba ya tando eke Basango Yamboka télévision bo mekampe ko mesana na ya tout le temps ondoza na pe na chaque semaine. Bonjour ya. Bonjour maman. Na sepel ko yamba mkwalelo kombo nga Mama Glo. Mama Glo. Le ko benga Mama Glo mo c'est un bijou benga Mama Glo seulement. Ngai benga na kombo biscuit des écoles l'homme à 3 étoiles force. Poussa moi mukie biscuit des écoles. Poussa moi mukie traka. Ngana benga mina kombo ya l'homme à 3 étoiles force à présenter. Bonio. Bien. Kako ya présenter beti ba bilele boye. Betenga bilele ko vina musaka. Ah bon? Beti C'est notre capacité mutu na ozali bosona. Ya solo na sepel na spé na makasi. Salinga kitoko makasi. Boni santé. Santé za kitoko pe perdre nzamba sa grâce na bokasité ya Frida Tamba direct d'Allemagne. Na bokasité ya Josane Baya mambozo kenango bien. Dans la bokasité pe ya na kombo ya Jacques Mundo. Donc, et ça la paix à bongo. Par la grâce de Dieu. Par la grâce de Dieu. Ouais. D'accord. Tout ce qu'on va c'est qu'on va. Ya.
Toti comme un événement monene concert ya wenge musique à 4x4 to ko beta le 30 juin et là mon peut sur beta na monene auto yokana noté et salama noté billet na prix à $300. $300 na concert ya wenge musique à 4x4 beta qui na Pullman. Parlo ko lo banini. Pour nangeza esenga monene iko ka la concert on a ndenge le kaki. Menga salanga passe na bateau ba boyango. Ngai salanga passe na bateau ba oni yango. Mais ba invitation ezala mingi on ba pe oni yango. Ah. Est-ce que pendant neto totalement concert yani ya stade bio zo ba ya stade bio Pullman. Non, ya Pullman. Ya Pullman obisanga ke ba invitation ezala ki mingi. Oko site. Toko sande. Est-ce que Patrick Mouya ya ko lemba na $300 futa billet. Bateau ba ina katsa gouverneur de la ville. Notre gouverneur de la ville, Jantini Ngobila. Ko lemba na $300 futa billet. Bon moi ki boko sana bino. Otanga bon bato zaye bila. Mukasa ba msubiso na to yebite. C'est ba prête bala ke pele wana. Muto amata na poder misi $10,000 à Bambi. Est-ce que on le mana $300 pour son billet? Exact kente no sala batu. Pour bato ba ki mingi na concert à stade. Oh ben yala ki boye, après 25 ans batu bakuta na kate, to sala non normal. To sala analyse normal. 25 ans batu bakuta na kate. Mais après 25 ans batu bakuta ni. Est-ce que yo lingi sala miso sala parfait? Si vous avez c'est bon. Berero bino monaki to bongisa yango. To ke na Pullman ba bongisi ndule. Tala ndule ne betamaki. Nyo sote bongaki ya. Nyo sote bongaki. Aïe. Yera ko monaki yango. Moneka wera bina boaja tindiki tata yo monaki onte. Revango te. Tindika tata. Tindika ki yo revaki onte. Wana selon yo biyondo balobi na yo. Monaki na bilili yo sota ki metenga na monaki yango. Atindiki na nenga kanda bina nenga ambiance. Bon, na ebite. Te mais wana na eza okomoko na ngamu na bango na ngamu bakadi ya wana o bazo OK pelata ki bango na elo monte ke zanga ki yo affirme non c'est ce que moi je vis. Si on est selon yo ngana kota na kati zati te pour na tuna vient na Blanchard Mosaka bio les ambiance c'est ça qui ambiance mo ba moni bio eza ki ambiance entre bango so ngizwa miko ke tuna tata soki wela tinda na kanda Mosaka déjà atata a wenge alobi na les ambiance entre bango talaka bo soki davie Mosaka confirmer so lina na confirmer yo mama conseil quelqu'un bien obi ke na otala ndule na maladie mais na bika ki jouango yesolo na biki na otala ndule po na zaki benketite ponga na mwana wenge na lila wenge fort na za mwana wenge na botami na kuti wenge et na pardon na kuti wenge na botami na kuti wenge na bandi kolanda wenge na mwana wenge tango otala ndule anga na bia ko salama ki stade salama wa nzambe na ngai nzambe sunga pena mambe kende bia natala pena cohésion kitoko sima kitoko chant kitoko générique kitoko mamutu kitoko ambiance na salle kitoko bato babini mbongo bambami na podium lokola l'état zate mbongo banami na podium lokola l'état zate mais ambiance wana malgré bika ambiance kitoko nyonso kitoko mais mo ba nunguka ezaki ba invitation de lekaki bele fo bondimango bato bazolo ba ki ba invitation ba lekaki bele ala ki sabiso be preuve que te ba pesa une invitation nga na yaki na ngati oh ben invitation bato ba yé bazongi place bachaki 300 et on recevoir 300 personnes place wana mais ba bakisi ba place mais kokite mais bato mususu ba yé bazongi na balar na bango na maboko mama organisation modèle wana Congo na tomona biso ngotela ba conseil apparemment ezaka pona lisanga ya mte sali ke simba pour cela to chilo kwa JB pembeni na kwa na pa beta $300 à chaque simba te we rapena na kwa na simba te tata pe na kwa na simba te Blaise Bula na kwa na simba te Emile Alias pe na kwa na simba te eka bisanga na wana nde sali bongo te na bitumba wenge tandis que er mara fali pour beta nango simba te to vanda wana te akoto koma wana yo ngai to koma ka wana be to koma wana na be to koma na normalité na bitumba wenge donc cheda wera koto cheda JB koto est-ce que wera ko so abiga beta concert à $300 a obeta ngote JB Mpiana papa chéri 15 ans album mais à la raté ma beta ka bandu les arabes plein mais à $300 te maman JB sa stratégie bo sanga na bango rien JB na wera ba force à mboko na ndule ba force à mboko kaso zo kasi muto tangi kombo soki soit disant a kobeta ndula $300 beta Et bientôt la concert déjà le 29 octobre. Octobre, ouais. Oui, ils en ont martyr. Ils avaient place $100. Non, ils sont là. Est-ce que mon été na concert ça batu balali habitenga na milali na ngawa. Pour na boyina za na tufuma batu. Na milali awa même place à $100. Omona yango te. Mais omona yango te. Il a bijité, yo la vérité tu sais. Ça clair, mais ouais, ça clair. Batu balali na butu ba yepe na ndule balali. Pour azela ndule lobby.
muta komi 10h mazongi ndako 1h azongi ndako lobby non esalama te conseil ekatama 22h 23h na stade esalama na nta ezaka wenge mais tosala part des choses totika comparatant tosala tolongola kilelo mosi tocha kilelo yango zo mandule na biso non tolongola kilelo te parce que si totali pe kilelo fallait ça temps kilelo eriti watana ba na temps il faut ndima bango faut ndima beaucoup plus surtout wera pas na temps faut chaka wera na temps jiba na temps après 25 ans bato c'est stade base bimia to ki on lote c'est base bimia yo ki on lote ya to yo kite ya c'est mais tika yo tambola ko na tambola yo kota mais tika ko oyo ka nongo betaka nango ko sala no lwa bango te mama yo poko miko ngamu na bango yo bila ontajibe ozanga net yo bila ontajibe lobi oso wengi se lo mo bien te foka na ndima yo bila papa chéra lobi ngamu to nga jibe na zibi na clan batu na 5 ba journaliste apesa ba mo lobelanga na sala ngote c'est que yo pe ba soma bango c'est que ba soma na basomba nani basomba banani eza ba journaliste basomba bango ba se belé to tanga bakombo neti muto tangi fali pour passer na ba journaliste na zanga na bango mutu so ko za msi journaliste préféré na zane fan ya artiste wana lobelaka ye est-ce que journal lobi bien on sait qu'on a porté parole na yo za journaliste attends est-ce que la déontologie journalistique lobby qui était selon la déontologie lobby bongote oui c'est pour cela nga zanetre so le ba bongo ngo za pe na place na moko soit na za pas fali soit na za pas wera soit na za pas jb donc objectif tangi za la juste boulot je reçois tout le monde sur le plateau na yambi yo to ça l'émission et puis je m'en vais et puis vous partez c'est ça ça se passe comme ça chez moi on peut se dire pour ça on bala moko mais ce que journaliste qui soit disant que ngana tangela ngba chic na tangela ngbo na tangela ngbo molikana te volo belaka muto mo ça les en 5 ans efface 5 ans efface mo belaka muto malamu au moins te ko za fantirer o se ko za porter parole na ye mais to vanda wana te au moins lo musu tongo to no kota moto ba qui était fali a obeta stade le combien le 29 octobre pour wenge beti nandeni ezelo ko préparer qui c'était déjà préparé soto zongi na banewe utoleka na 2008 annonça ka obeta stade moto tanga kombona annonça ka obeta stade le président Fali Poupa te yondo bengie oh ngam na bengeta moi ça président za musicien monsieur yemba bande mo no c'est orchestre ça ah mega ça groupe na wana ndi accompagner akomi so président mais en orchestre ça tant que je diriger ba c'est bon te azaka na bord na ya ba compagnie ka soit disant ye mutu wana aloba ki na 2008 a obeta stade abeta peut-être contre temps moi te accompagner que qui ne landi était mokile landi était ana po stade te na 2014 azongi lisusu soit disant elle zongi na nyango wana azongi lisusu annoncé que na obeta stade mokile landi était so nga diembela na komba wenge adiembela on ndé nga diembela o diembela ndé tema ke wengeza na mito za batwali bino mo lukaka ba point bino bana wenge ngo to ba diembela parce que ndenge za bo fali jour na tibe ba nzembo kala mu wenge ayoki on yembi ngo a bien ba vie na ye et puis avant non concert beta malobani aloba pa popol mukelenge ni alobi kaka ndenge ka jiba za président na bosanga na bango za la président wera za ka administrateur mutu boza bo et salami bongo mutu mutu ana maloba mo bobe ba to ko to se ko loba te ke salami bongo te parce que 4 administrateurs ba maintenant 4 administrateurs wana président za la kiti président batanga mona batanga président kingani mutu kote mutu soka na podium zaika jibe mpia mutu so tala concert ngo bien te est-ce que tala Pullman natalaki otala Pullman bien natalaki so natalaki mais mutu no dirige concert ki wera te wera za mutu ba lobela ni kaka mutu ba stratégie ba chaki ka mutu mo ba stratégie so tala ba image ya to sa image tala te aza mutu mo ka ba chaki ka ba stratégie contrôler ala ni la même elle mo tala koto atali koto mutu no dirige na simanya so tona ya ki wera chef à cérémonie mutu azaki na salema mona yaki makaba jiba no yimba na yo mona jiba kene na simba jiba sai mouvement moko boy non même chorégraphie mutu wana salon sur place wera mona no bimisango mais to fanda wana to zonga pa mutu wana bo soit disant beaucoup misaka wana wazo ba kobeta stade emelaye emele mais soka za pena yemo kwa za pena sir ka mobali aliaka tondi abeta stade est-ce que wenga bengisa mutu bango loba bango ne so sai kamba ba ke simba te ba wera si basila ba jibe si basila bana basila tala wenge eza wera jibe bango nde basimbi clan wenga ba rapport wenge wana bango même pour musique congolais bango mema yango po wera ti lelo obeta bercer simba wera ti lelo obeta soki zenite simba jibe ndenge moko
est-ce que yo songo to vanda mere ça ngana passe na kilelo so babeti esi et oh babeti bongo stade te muntu na muntu na ndenge na ye mais simba lisanga te me muntu na ndenge ora beta ora beta zini wana kala simba ka te ba meka ba fungula ba salte ba fungula totala mais to vanda wana ti to zonga kana mutu no solo bana so disa beta le 29 octobre wana mais soka za mobali ye mo ayibi peka mobali est-ce que wenge invité ki mutu wenge invité mutu ta yo annonce bitumba yo moko kombenga batu ba ya baza pembe na to so ko beto likofo kwei bango ba kotelo bitumba te bunda yo moko soko za pena mobali oli otonda beta sa yo moko atake yo moko na nze munini nze minto yema na stade na jeune ni to kobina na stade oh voix nini pe voix ngonini yo za misa ba studio ya spectacle ko kakate ko kakata to na ba fikina biso ko ba fikini trop bila beta combien de fois ya beta da fikini bana to bana bani fikini bana na butu ti tongo comment beta fikini mais to za na période de confinement te ba fikini le uto leka ba fikini uto leka beta soit design star fikini pas memela ko karango te yo ami sa ba ya ba salte ya ba stade wana ko kango te spectacle ni ta beta Bercy moi te melai ta la personne ni zala ta personne ni zo so besa wega zo besa jibe te cha square na période na période de diaspora azaki mais na période de na spectacle na concert na ndule zosko ndule na ewa na beta ki a Bercy zo ndule na ya wera bi ya jibe comparé na spectacle ay logo te ko ben ça va accompagnateur pour ba aider kaka situ ba accompagner ka ici ni yo so dans zo ba kete olingo affronter wenge yo moko zala yo moko kendo beta yo est-ce que ici nous ont affronté wenge mbala ko mona banda kala ona chaka te beta sad need achacha abeta kate anga diembela na mamota wenge emele tala yo ngo benga soko Felix Wazeko oyibi kete umuntu sa kimela ayibi Wazeko waza mettre chorégraphe Wazeko waza danger na chorégraphie ayibi kete kuna nani Eclipse Mososo Zali je sais que tipo ya Zali Josdien Ali ba ochamwa poa côté spectacle déjà avec Wazeko kozala akimeli na so ba za ba musicien na za ba télé za ba mbazi ba musicien bazali yo ndo tanga ko na ibango te est-ce que télé on a ko lika pe batali ni to sa émission pe ali télé l'équipe ba bedi télé ba yebi ta kuna ba yebi ga yemo ah mais to ka vanda biloko wana to ka vanda biloko so vanda ni vani pesa mabe ibina ya na musicien ba ayebani est-ce que ça na musicien mo ko atana 100 personnes na stade wana nani non otanga nani ambazi les bourgeois yo ka kutu ambazi ngo ngakuna bien matin parler na za pele boso moi nga ambazi ngo na yebi ndaboka vola kala kitoko na nzemba Théophile Munumba yo yebieti ambazi les bourgeois so na ko yeba ki wana za yi una vokola ngo za ndeni nga ba wemba te merci na mona peni soka mutu na bango nga ba wemba te mutu monde ko ko tela bango trop ovanda ko tona nga ya mbana même na ba politicien na ba mutu nyonso tu mais yo ngo bingisa Wazeko aya cha opo bengisa Wazeko acha opo ongo kidiembela suna maître Gims Daju lisusu te c'est que stade wana ya ngo ya yote c'est que bozala ngo ba bengo nini sélection bo beti stade faut que Daju soka stade pa fana Daju alelo ba oya maître Gims ko lobate poza nzambe papa chéri sa confirme ngo ko diembela te yo zaka naka ko diembela obanda kala ko diembela to mona ba photo mse bima OK États-Unis ba bengisa soki na bengo ngoni na biloka kenda kawana OK kanga photo sote messieurs longwa otipe na caméra beno wana ni bandeli naye avant ki ba kotse ba pesa ba kotsa ipo akoma na akoma kota pe na banzela wana mère akoka stade ti kutu ye lisolo to ko vanda ngote to beta lisolo wenge to beta lisolo mutu wana rien pas faut chanter ndeni chanter bina banzembo na eti ngai ngana beta bila nzembo mutu wana bina nzembo niti nini na kubina ngana bina nzembo neta onzembo na nzembo alobela kana nini na banzembo ni aloba mamba bien neti nini wa lobela kana nzembo na yo so yo kipe aussi conseil angana koma konyo kwa mana koma kosa mbwiza nzotwe ngai mobali kitoko boye na koma mumbu ya bato golwa elo te golwa aso manda mukote ona te so kota sumusu te salva to la samba ka télévision bien kota sumusu te la kota musu te te lo bate mama vocal mususu te na ta ba vocal wengeti tongo bi golwa za wengeti wengeti kota sumusu ata kala ibungi to ya milolo ubakala ibwinge ma te nga yembakati na yembakati o comme ça va misela bato ba yembakati banzembo ezebele o ça va partir te so ki banzembo ba wera ayema banzembo bela pesa ba conseil netini ezebele na nini na pesa conseil banzembo neti nini ba Gilles Bavo mambo nyoba papa si mwana mobali na kipaka te o mama lokola nazali na bomoi
ngai Gilles bavona kozwa kape ya wepesa soki nzembo ono vandi pena boyi ozate kitsinda ki mateya kokota bonganga te okoma lokola nzoni koboma moto te okoma majorité pluriel kebana bisimba simba nokoko kende seni pepe compare ngona nzembo moko bimisa nzembo mutu no nzembo mutu na yo ozokotela mwa mingi wana omwe mutu ozokotela mwa mingi wana na okotela mutu te nzembo na echa musu ozokotela ye na komipesa ka te na komande ti Gaulois na komande ti Warrior na komande ti Wenge man elote biso siko bana Wenge to tumboli fere to kota kote wana poza mwana Wenge tumboli wata gogan moto na tembe to kozala wana pembeno to takeyo kotala nano na ngambu ya JB ya lobi ba musicien nyonso bosama nyonso ya lelo mo ya sikeza te bon ba sala déjà parlo ko lo ba ni tandis que peut-être on a fallu pour monde entier mon ba partout ba benga na monde entier ba parlo ko lo ba ni est-ce que ndenge fali ko lo ba papa ba sala ba ndo apesa ki exemple belé bon ba bimani par ba sala sa pi ba mbebele est-ce que ndenge président Jiba lobi ana raison na été maman est-ce que akosi eloko ni akosi papa chéri ndenge lobi akosi na nini yebisanga akosi na nini yebisanga eloko nini ba mission ba sa lelo o ba mission kala ba sala te ko présenter bilamba ta mususu ko présenter ta mususu marque moko boy et mutali bosa sala ngo za fali bien mutali bosa sala ngo xby non papa mba sala ngo batebele ba sala ngo siko eloko ni asika o ba ina na musique o ezala te papa ba Wenge batambola monde entier papa batambola monde entier na ndule so yebisanga place nini ba place ba Wenge bakoma place ba Wenge papa chéri bakoma ba jiba ba wera bakoma te ya komi place nini États-Unis wera koma États-Unis te wera na ndako ya danger na États-Unis avant d'aller aux États-Unis famille na États-Unis so yebisanga place nini o ye ba ya kota ba wera bakota te featuring maman yebisanga te nga poser une question te poser une question te merci vous êtes journaliste il faut le maman ah bon parce que na biso kete azana eloko o ya sali o ba o soki ki lelongo esali o ba misia kala basala te ezati eloko asikira te na ndule eloko asikira na ndule bato yana eloko asikeza ba papa chéri parce que babima bango moko sans que bazana puya mutu sans que baguta na kesa mutu ba ye babimi bango moko ezo eloko asika ce qu'on est soit disant moto zotanga abimi pas venir quoi d'accord aya Wenge akoka Wenge te point asa te na maison mère oh mais ça te na maison mère fait le chef d'orchestre na yebi ngote on est tous on reste à vérifier fona lukana yeba ba attendre que parce qu'on boka télévision c'est réellement le président Fally Ipupa à sala test na Wenge musique mais tu na fait na Blanchard Mosakati non tout na et tout na epene loko na mission tout na est-ce que avait lancé Mosaka pardon so na kosa ou banana pela kete petit na kosi maya te na Wenge tozongelo na Blanchard samedi et ça problème te aya te na Wenge fait que chef d'orchestre ba simbate na voix wana na Wenge simbate voix wana ze voix Wenge te et milité que ça ba côté wana ba imba banzemo moko boy côté nini et côté wana banzemo moko boy côté nini kasi côté ba imba banzemo balobelaka nzoto basi côté wana ne voix wana osimba tozoko basi kokoba na biscuit candy l'homme à 3 étoiles yaya kota la susu na Wenge confusion mo komokoma wazolo ba toujours héritier watana baza mwana suka ya Wenge tandis que frère ikola koto azaki mwana suka komika héritier parlo ko lobani obe ba président ya Wenge bazo tombola héritier mingi kota la koto Fally Kofi comment dirais-je jibe mpia na koloba toujours bola munaye otali suwe ka koloba bola munaye bon mais ma public na confusion comme on avait vendu trop Ota musoza wana bego tana comment on peut vendre trop comment on vendre trop so parce que so pesa kama mwelo mwe faut vendre na makomo wana problème te maman so tali réponse on a pesa vena nga we sone ça lo bakiango habito to tika ko sa confusion faire sa première fille dernière fille sa Wenge hérité par rapport ya nini par rapport que petit wana otika bangote goga na otika bangote na personne ça azo appuyer bango bazaki na fête banawa hérité yaki to ba préparer stade hérité yaki asa parmi bana pe ya Wenge to benga pe dernière fils ya Wenge na bana na âge na bato na génération wana ya Wenge wana na âge ya hérité sa dernière fils to loba pas wega na to longoli ba génération ba fere bana to longoli yango pas jibe so longoli génération ya ba rio banani dernière fils ezaka hérité ba benga dernière fils habito longola confusion wana fere aza première fils ya dernière fils à Wenge et ça par rapport à la présence physique ya héritier visa attachement na vis-à-vis na bango yango bazo pesa ba chance wana pe c'est un peu ça
tolongola ke te ke yende te ora ba bolongolelo ko wana faire aza dernier fils a wenge mundu sa yebi yango po so check toki na normalité héritier beta na 4 te mais héritier ça pas vient so jibe azara pas vient azaki qui aussi sa carrière n'est pas nsone c'est normal là ça fait dernier fils c'est normal et ça n'enga mabete moto na tembe gogan bolula te mi album na biso mi et beta nango tout de contrôle partout tout de contrôle partout zo beta vraiment côté ma to beta la héritier atena biloko beaucoup pour ça musala na bien anga okena bandinga ba gauche ba droite a comprendre te fona zonga na boka papa mukola yaka pa mfena son na chelo boko dia tongoli disque bana wenge bosomba disque mambe kenda na ko pesimba le on est beta vrai et beta vrai ko babi mona finga tata na za impolite mona finga tata na za maudit so faut comprendre na biloko moto komba biso ta ba bantu mona pa telemela mikolo mona na kenda liboso te mona liaka mingi za mona linga bitinda mona respecta ka mikolo ba vevo ba simba yo wenge finga kanani pour le bazala wenge rien yo posala yo fo finga ka batu moza ka déjà yo te na kwena yo soit disant uza meilleur artiste congolais oza ka déjà yo na kwena yo ko comparer na wenge te tika wenge zala wenge tika héritier zala héritier mona suka yeso na ngoyo te to comme comment mona suka to mona ki pe le président Jubin Piana lobby bientôt là ba opesa médaille d'or la médaille d'or na ba opesa pina ba aimé bwanga ou ba tika la na poto ba na kopo ba zaki te na ba zingzong et puis na Marie Paul réponse dans le président Jibé Salo bagi dans les clair aux ango tika na wana poto eza pour na bango te auditeur yé mokonde alobaki autala abandi à partir ya mulolo ti à partir Pentagone pardon Pentagone bato abina Pentagone ti wenge pese keda okabwana est-ce que zingi zonga beta Pentagone mais natala président Jibé bagi oui so ba décorer bango bango tout ba osala bango Bozana bango. On est 12 te. Kota mbongo batiki bango le koto nde baye na bango. Te ça 12 ans, 12 par rapport à quoi? Auditeur le président je peux pas lo baki en clair. Abiso ki to baki ke to ke ndenge auditeur lo baki me batebele pe mona podium on a te. Mais to fast tâche na batum total te il faut azala kaka. To zonga pe ngobeta sur la Marie Paul. Marie Paul azana vocal ka moko na wi. Soki des vocal. Mais vocal na pe beta ka bien parce que dernièrement wala manda chata boaka ki on monte ya silika ki abi ayemi bien te ndenge zala te mais bien sûr peut mona ki mwana chata comprendre ki alobi bon Marie Paul ne surtout amuna nenka mabe c'est logique to tika biloko wana mabusele ka temps passé ayo maka vocal moko usine ka contact na vocal moko ba chope kan kwa zo ka mo 10 000 20 000 ba pour na vocal moko to va na te ko me tika biloko wana tika biloko wana ma vocal nini so nte mona betemite siko elingo beta ma so ma chente mona analyse te beta maki mais abi ndenge ayembela ngo vocal na tika biloko manda chanta yemba bien ayemba bien le président manda chante pas bi yemusana kaka ya boya wana nyoso to boya kaka au moins so muto so raté vie qui raté vie te na biyete na biso muto raté vie nyoso to pena ko maka mabe bien muto maka na lara koya akomaka na masolo kaka bien muto maka na succès sila ekomaka biso to beta te biso te beta ki lelo nde o wana beti ki lelo tata le tondi to ka la force on y a deux personnes to ba ko tala sa to mana ba yukana ne papa jega ye apo to ki kunani oh we ga ye eso to ka kinani to ka kitsunani yepsanga ba magi oh nani ya x te deux personnes wana di force wenge po lo kone beta mesanga yiwera na jiba ndima makaba yimo sa ndima biso so so d'après bandakala ba contrat on ya manakala mais il y a deux personnes wana bandima pour ceux qui moko aye te c'est que force ezata force contre ba ngo ngolo puissance wenge puissance wenge kitoko wala wenge bon chic bon genre ya so yango la telinga lelo betelinga bilele kutswezelo kano bon chic bon genre kaka biso mto yana boso na zale propre te nzambe na na ide ke na kutana pe na mtamusu mdanga mwana bango pe bonga mangana bango mdanga mwana ninga mdanga mwa ninga so vanda ka so ba to television mona comment on est kaka mon boss ya solo arobas gaz na gaz famille bamba arobas gaz na gaz na beta so na ke boulot arobas gaz na gaz patron Nalman to comme na suka mo bambote na poto clôture to lilo basuka no eza nini pona wenge kaka poto clôture te lilo basuka kozala te po tozana na pema koloba pona wenge toza wana toza d'ici la nzamba osala ngolo tambo tourna danger
wenge ubete utambola pene contrôler ce monde to redémarrer monde ngoti pour le lisona na internet lisona ko redémarrer monde on est solo pourquoi non te salama 25 ans passés musique ebeta malobi na tomba bavana na ba coin balobela ezara souté ezara lisouté to mo lobela ka politique moni président boy moni boy mais kota na vraiment redémarrer monde a été redémarré merci mais malheureusement na ba oyo ba boyango nzamba sunga place nanga na ndimi mais ngana on comprendre pour le monika j'étais côté on côté moi trop suka na on dit mieux vaut la fin des choses que son commencement merci maman nanga na pesi mbote mingi na Joël Sosongo mobali na Paris soki yo tena ni mususu na pesi mbote mingi na Frida Tamba direct d'Allemagne na Ketsa Tamba na Allemagne na Josane Baya babaya babi mère boss pesi oza ba mbote belé sans oublier na Sugar Baby de la patrona wera boka kosonga na boki na ngayo te talaga yo Sugar Baby babi fondation Sugar Baby toza na sima wana pona soutenir yango boza tellement belé ba Romeo na Londres ba Jolie Sosongo na Paris ba Julana Lime na États-Unis na bité so na opesa bango na pesa bango numéro na pesa te pesa na te na pesa te na pesa te osuki wana nasuka osukiana merci beaucoup biscuit des écoliers na ndingo yambi osepela kuya na invitation na ngai merci na bandinyo so basanga mboka télévision bo suka kana otala te bo s'abonner massivement basanga mboka télévision toza na pona bino pe to suki wana te na ngambu na biso bozo mona image izoleka ya maison Ephraim eza na nyonso elle na ba drap kitoko ba mbetu ya bien ba tapis ya bien nyonso ya kitoko eza na maison Ephraim o reno ya bien la lipongino ya bien ba rideau il y a bien vraiment ba Gucci nyonso tout il y a ba Chanel ezawana na suki wana te na mbote belé na PDG Maluma avocat mbote mingi na libota na nga mobimba mbote mboni na Stone Mukendi l'homme du Wenge les jeunes millionnaires a sopa ki ba mbongo be na concert a Wenge mbote mingi na Teddy Mola mbote mingi na libota na nga mobimba na Sandra Lova na baeba nga nyonso tout na cameraman atika nga te partout azana ngai na bosa nto luli coiffure na ngate Maria coiffure zéro faute moi te gina on nga to sa émission otala ko mingi na suki ya solo c'est aibu musala mais pesa ta adresse na bango batba yaka ko ils ont kana kauka na Cedre na avenue 7 numéro 55 na yimo simba mais lobi kana kinda ya ko mi manobi madame ba osala ekitoko ngana na madame te ata bandeko no ba ya pesa mon adresse ya bandeko na ba ya na pesa mon adresse OK mais ça on pesa bien temps na Kauka avenue Cedre numéro 54 merci na sepeli merci na bandinyo surtout mbote ya libota na nga mobimba page